Ya bino yango oyo, donc mosusu eza te. Donc bokosanti bilengi na yango, bokodécouvrir masolo ebele, bokomona makambo ebele. Donc esepelisa bino, elongola bino mwa basusi banini. Donc site na bino yango oyo, boyoki yango, hein? Bisous, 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 bisous. Eh, bulukutu te ye na Congo Suisse TV. Bulukutu, ça c'est du bio. Elingi kolakisa ke Congo Suisse TV, c'est du bio. Kuna toliaka ya bachambre froide te. Vraie information, c'est Congo Suisse TV. Bulukutu e yoka solo ya Congo Suisse TV. Tsunga e. Oui, bana poto, bana bipai nyonso ezwami bino, bolanda biso vraiment, bozape zape te, bolanda kaka Congo Suisse TV. Yango nde pene eza na masolo ya malonga, eza na makambo pene ya malonga. Na kanisi bozala décide, hein? Congo Suisse TV, hein? Congo Suisse TV, nagangi bafwe. Congo Suisse Télévision, toujours au chef d'actualité. Madame, Messieurs, bonjour, bonsoir. Cela dépend de l'heure à laquelle vous nous regardez à travers le monde. Bienvenue à ce nouveau numéro de votre émission Carrefour, qui est Carrefour deux artistes oyo toyambaka vraiment, artistes, comédiens, scripteurs et les autres. Tolobelaka makambo ya matali na kati ya monde ya art. Alors, lelo toye vraiment na ba etando ike na bino pour vous parler d'un sujet moko triste, c'est vrai. Il y a eu quelque temps, balobaki akufi o akufi te, o a brisé silence na ye, tout ça. Mais lelo, ndenge balobaka, c'est Dieu qui est le maître des temps et des circonstances. Dieu a voulu à ce que lelo tozala lisusu te na l'artiste et comédien oyo azali figure emblématique ya art, ya culture congolaise. Ah, il a travaillé dans plusieurs groupes, dans le groupe Salongo oyo vraiment azalaki très très makasi. Il s'agit bien de Kokodioko oyo a tiré sa révérence lelo ce matin ya dimanche le 26 février 2023. Donc nde toza awa na résidence officielle na bango, tokoyamba, tobeta masolo. Toza na mwana na ye mpe na oyo président ya Artiste en Danger, Chaka Congo. Bonjour, président Chaka Congo. Bonjour ndeko na ngai. En tout cas, d'abord merci na souci na bino. Yango moni soki bobengi, parce que vous êtes le premier kolanda biso baka ya boye. Nde balobaka reconnu les bons amis de la mariage. En tout cas, Goya Samatuna, en tout cas merci ndenge Salo Kamalanda na Pode na Mur chez Ambrosio esa mopasi mingi, Sandra Bomba Misonoka Pirasol, vraiment que esali pasi mingi, esali pasi mingi wana komona Ekokodioko lelo ali chance boye kokutana biso liboso. Tolaka lopango ya famille. Nakopesa bino mwa historique ya lopango oyo. Lopango oyo, kolo nango azali parmi bato basenga indépendance ya Congo. Nde lopango papa Congo, nde lopango papa nani, papa Bukasa, azalaki camarade ba Lumumba. Wewewewe. Père Bukasa, ouais. Père Bukasa, wewewewe, azali parmi bato oyo bazalaki bo basenga indépendance. Nani, comment dirais-je, Kokodioko, yaya na ye azalaki yaya Kalende Nzundu, yaya Kalende Nzundu Kalende, oyo azalaki grand comédien. Ye mpe azalaki Mundele Ndombe, oyo bengi Mundele Ndombe, c'est lui. Alors vraiment lelo eza passe parce que Kokodio azalaki parmi batémoin vivant na ngai, batémoin oyo vivant oyo bakoyebisa mpasi namonaka. Mais Dieu merci, toza na Joël, hein? Joël, banda papa Bela, Joël, hein? Joël, banda papa Bela, on était ensemble avec Joël. Donc vraiment on a souffert avec Kokodioko. Mais to remercier d'abord bato basungaki biso ntango abelaka, babijisa nani, autorité morale. En tout cas merci Misonoka, mama Bono Luzeli, mama Clotilde, bato ebele batinda, mama prophétesse Anne Baba na Australie. En tout cas tomona soutien na bino. Mais eloko esanga mpasi ya Makodioko, c'est quoi? Oui, attendez, euh, on, on, va, on va y arriver. Mm. Euh, Sarah Congo, c'est Kokodioko a tant souffert, hein, abeli ebele, il y a eu tant oyo akufi oyo akufi te, tout ça dans le monde yo, tu étais au four au moulin. Alors, ça s'est arrivé comment na koyoka sango oyo ndenge nini? Bon, lobi euh, 6e 105 ezalaki eloko moko ezoderange mpona Kokodioko. Ngabi ah en tout cas namoni Kokodioko kala en tout cas fondaki ezwa ye tokende tambola na ye. Mpona zwaka ye tokoki tambola biso mosusu soki na Joël kotambusa ye mpona de l'air. Mwana liboso. Mwana liboso. Ok. Alors maintenant tala kaka nakomi na coin kaka wana telisi motuka nazwi appel. On a un autre comédien Joël Nkole oyo aza arrêté 2 semaines. Babengaki yango yaka mbango tokende ba mokonzi moko mpona intervention. Nga mpe nasalaka émission samedi, le temps nazonga so na émission e ekomaki butu makasi. Alors ngabi na ntongo nazwa na ntongo nazwa ye tokende na ye nde Fani Kateleya nango nabengi na butu wana alaba so ba 5 heures abenga vieux na dérange ngabi non na dérange te loba kaka okokoli oko akufi na revérifie nabengi famille abayebi soki justement lobi ozalaki wana il fallait okita nzoka so nakita ata mosusu na memi na hôpital ta mosusu na moto asuka. Donc akufi na ndako? Akufi na ndako, akufi na ndako. Vraiment euh, c'est très écœurant. Oyo toremercier mama Denise Yankeru. Mais est-ce que ane kobénéficier mpe na Juste santé? Yango. Mission de santé. Parce que biso tolobaka likambo oyo ezali i ezali i ezali i ezali aa azalaki na carte na ye moto anozwa bakisi Joël na fondation toka toremercier bango. Mais eloko moko ezozanga, c'est quoi? Il faut un spécialiste qui est spécialiste na makambo wana yali ngai. Mais abelaki na nini au juste? Non, ozwa Joël. Ah, ok. Ozwa Joël vraiment yali ozwa information ya balabala te. Tu vas avoir de vraies informations, pas de fake news. Je crois que na bato balanda émission bacomprendre que Kokodioko toujours bayebisaka Saka Congo badécorer nga te. Omoni sikoyo il a beaucoup regretté ka décoration na ye. Kokodioko asali kombo Legabele Chikapa ana koma référence. Bon, lokola tomisanaka à toutes les possibles tokosenga kaka yango nasengi la RTNC esika ebimisa Kokodioko bas'impliquer parce que Joël est là mwana oyo bamibale na Marcel bazala na papa na bango na CNPP bamoni comment je me suis bâti chaque ntongo nazali wana meme ya papa nini mai moni ke tozali famille ekokodi kofa loba bolamu na ngai loba yoka biyoka yoka oyokana te ta mosusu papa tolie te ayebi ndenge aza wana bango na télévision te. Non, eza mosala Nzambe apesa ngai. Satan akosepela te kolobaka babêtise. De toute façon Kokodioko il a souffert, nous sommes ensemble tokola bibembe te parce que c'est le moment ntango azalaki en vie. Fani Katele azalaki omonaki ete est ce combien bayaki na ndako awa mpona kosoutenir Kokodioko? Mais non, mais est ntango bamona kaka matanga amoni baye kokola bibembe non papa. S'il vous plaît, Vechaka, nakolanda o bien ndenge olobi eza na eloko moko ebanda odéranger makasi peut-être à part bamaladi banda obela. Donc kodécorer wana ezalaki mpe digne ya biloko oyo ebande kodéranger? Oui, mais oui, il me parlait souvent de ça. Bakendaka je crois yaki na Fleuve Congo, ah Joël Fleuve Congo oyo babengisaki baninga ye badécoraki ete vraiment etungise trop babi ah koma ngai nasali naleki na bato wana. Bon, de toute façon bon tosala boni ndenge babakaka ke la semaine jamais mamisi akiti déjà tokoka mokanda tosala décoration mais ate. Vous avez parlé de la chose est durée, c'est-à-dire abeli mpenza, yo ozalaki ne baCNPP tout comme ça. Est-ce qu'il n'a pas reçu une assistance quelconque ya l'État oyo baassiste ntina mokolo la kokufa lelo? Ah, ndeko na ngai Joël, on a écrit partout mais tozwa soutien te. Soutien tozwi kaka ya mama Denise oyo. Dans la mutuelle de santé kaka. Mutuelle de santé. En tout cas merci na papa Elombe. En tout cas bondaki, en tout cas omoni ke je parle la vérité, rien que la vérité. Yo olobaka nango vérité. Omonaki dernièrement scandale du siècle, Papa Murumba, 5 mois à la morgue, 5 mois à la morgue. Ni n'était pas intervention ya mama Olive ntango mosusu sikoyo Murumba azalaka na morgue. Encore nazongi likambo ya kokodioko na remercie leki na nga fiso sai sai. Oyo ayedaka ye Ah, plus aussi. Fiso sai sai tozwa sai tozwa awa tozwa ti na CNPP fiso sai sai en tout cas merci. Mona nazo remercier bato oyo bamoni mpo na pasi mpo na kokodioko. Papa Elombe mpe ayaka mpe tokende ti na CNPP en tout cas non, c'est très triste mais pour vous avez information bozwa Joël. C'est Joël qui va vous Voilà, dire la merci, vérité. merci beaucoup. Pesa na Joël micro, to meka kozwa ndeko Joël simba micro Joël. Joël Mbote. Bonjour. Joël yebisa biso, oza mwa liboso? Ouais. Yebisa biso, elekaki nini ndeni papa tant souffert et comme c'est na niveau ya malade abeli na exactement nini? Bon, malade oyo ndo tongisa papa surtout ezalaki kaka Ça malade micro bien. wana ya malade ya épilepsie, malade malade ya ndeke. Ya ndeke. Malade wana nde tongisa papa to ezala so asali malade wana barechute nango yango nde esalisaki baperte sa mémoire. So asali nde bacrise ya bamalade wana te azala bien likambo ezala te mais soki asali kaka crise wana ata moko to mibale boye omona fo asala barechute. Est-ce que c'est épileptique depuis kala ou bien yeka na kimokolo pendant que tout ça na Abelaka ngo kala. Épilepsie yango ebandaka na kimokolo. Kana kimokolo. Ebandaka na kimokolo. Akoya ebandaka nano to banda okipa yango mpena nano te ezala so akwei bongo ekoleka ata mosusu bamwa omona esalami lisusu bamwa omona esalami lisusu tokende kaka na hôpital alamuki eyokoma sikoyo na bamoma moko boye ekomi ayosala ayobanda akomi kopresente baperte sa mémoire donc akomi obima mpe abungi akei na ye place mpo akende boyebi te. Alors dites-nous un peu, pendant temps oye azwaki abelaki anda kokweya tout ça moko abungi tout ça, est-ce que assistance ezalaki te ko ba famille artistique na ye, l'État, parce que c'est une figure quand même oyo asaleli mboka makasi? Soutien, soutien ezalaki nango, soutien ezalaki nango mais namoni kaka mpo na nga namona na nga moto apesa faute te moto mpo oyo akondane te napesi nde kaka nyonso na Nzambe po ye moko nde moto apesaka ye moto abotolaka po biso nyonso tosoutenir papa ata pa chaka ayebi même bato ya fondation wana na continue koremercier bango mpo bango mpe baede biso même na niveau ya famille moto nyonso aede biso na oyo ekomi napesi yango kaka merci na Nzambe. Ok. Alors, Joël, pendant que papa bandaki kobela, est-ce que bon, l'air assaillement s'est rétabli moke, on ose attendre bon sur la naïe quand même. Alors, alors reconnaître hein, tout ça. Mais il te disait quoi très souvent? André Soni. Bandeko, ozo comprendre, c'est triste. Azo quand même pas koloba mais zala na ma courage ma mobali hein. Donc il te disait rien. Donc on reçoit là ye souvent ndoko biso ni. Papa mingi mingi andalo baka elo moko. Trop poussé n'a jamais réussi. Quoi? Andalo baka trop poussé n'a jamais réussi. Pour nini? Yo o digérer on ndeni. Nayebi te bandalo bango banda kala bakuti bamakambo malade ekoma grave. Ah bon? Botami bozaka mibale. Toza 3. Toza 3. Yo mwa liboso? Yo mwana liboso. Bino to bozali? Biso tozali. C'est triste, hein? Mais ça, le micro, non, non. Ah. Omoni mwana akoloba te parce que azalaki très ozomanda très près de son papa. Bango balolaka na scène mpe bango mibale kaka sa mosusu leki na ye ye aye leki na ye ya papa Chaka tolie te azali il est là. Vraiment que c'est très triste komona ke Kokodioko akufa liwa, il est mort pauvre na oyo asali yango. Nazo invité baartiste bakota na Sokoda lokola Blaise Bula ye na Sokoda akomi PCA. Parce que na Sokode il y a 5% social. Le ba chanson ne fait si là. Il faut si là en tout cas vraiment que ça la bien té. Que ba tika kufa ba pauvre malgré tout nous basalaka ba œuvre bango kaka ezali piraté yango tosenga ba bakonzi ya mboka basala biso politique culturelle ezosala bien. Quand même euh, Koko aza engagé na RTNC, aza mosali ya RTNC. Oui, na RTNC. Mais nalobi eh, papa ozali euh, caméra oza devant moi son fils okotuna ye eza polémique te vraiment nga namona agent rtnc te akotala kokodoko na cnpp namona aza matricule azwaka salaire na ye mais quand on était na cnpp nga namona rtnc te je crois que je laisse peuvent confirmer ça oui ils ont confirmé pesa micro pesa no micro okoki confirmer que rtnc abandaki koya tantôt plutôt te to azwaka lomeya na ye te to azwaka mbongo na ye te no mbongo azwaka mais ntango abeli en tout cas nga namona en tout cas moi j'ai pas vu bon batindela biso kaka biloko mba batindela na bonne année na ntango ya bafete mwa saki moko ya loso provision biloko ya batindela biso à part wana ya pas d'autre bassistaki ye te rtnc assistaki ye te bon rtnc na ntango ntango wana bayebisa biso bayebisa biso batinda biso na fondation batinda biso na fondation tokende na fondation eya kosala mbama mpe pashaka oya tozwi papa tokei na ye toye cnpp toye na papa cnpp basali mpe baparti ale mm. bapesi biso mpe place mm. chambre mm. ale na nsima famille eyolanda biso nde bato ya fondation bayaki banegocie na cnpp nde papa aanda kozwa batraitement na cnpp na kombo fondation na kombo fondation et non na kombo rtnc na kombo rtnc te na kombo fondation voilà donc cas, euh, vraiment même euh, ebi Edi Masiku non Edi Masiku oui Edi Masiku euh, l'honorable oh, omoni oh, micro bien tala ye omoni avec ya koko Ah. Ah. Honorable Edi Masiku, vraiment wana mutu na ngai. Merci. Ah. Euh, tomoni lisusu Yves Pan, ebi Yves Pan. Ah, wana mutu na ngai. Euh, ye mutu vraiment ayebi pasi ya kokodi pasi toboyi na ye tomata ne ba moto vraiment que nzambe azwa lokumu en tout cas vraiment que kokodioko lokola apemi apema en tout cas nzambe azwa lokumu. Président Chaka, mais il y a une certaine opinion, bah, que bah, suivi eza te. Euh, merci de rendre lumière. Soyez allons la micro, allons s'il vous plaît, la micro. Ah, d'accord. Euh, bah, une certaine opinion, bah, bah, que euh, ya Coco, bah, bah, artiste et comédien, belé, vraiment, bah, tchakema Mukongo. Non, le problème, il faut éviter polémique. Hein? Avoir la compassion, ce n'est pas donné à tout le monde. Mm -hmm. Je crois, hier, tu as vu. Euh, leke biso ya mwasi azokufa nani suzi omonaki ya nguyema yango mais awa bana ta mosusu ntongo ta mosusu na bayebi te en tout cas ah. mais bakoya na bango bakoya na bango neti masasi kaba masasi abenga na ntongo ntongo azokoya vraiment éviter les polémiques tozala ensemble tozala ensemble tozala ensemble nde papa masumu papa masumu natindi déjà message elombe en tout cas baza déjà saisi en tout cas tous ensemble actuellement corps eza wapi na clinique kinoise hmm, des temps programme ebima bo prendre oui oui famille en tout cas toremise famille ya papa kokodioko hmm. bango moko bazwaki nano première euh, badepense batie na batie na morgue en tout cas lokola eza notongo nakozala nano papa masumu eh, papa elombe eh, eh, baninga ya mosala tozala réunion tosala ensemble toke mpe na etnc tozala ensemble parce que kokodioko mérite oyo babengaka ke bahonneur digne vraiment mm, d'accord sabato ndenge moyebi yango mm. ambrosio na po damir ambrosio oyebi yango vraiment papi maibelanga ke oyebi ke bie kokodo alingaki olingaki mingi Très bien. Alors, vieux Selebou, Yoza na Sonika, c'est vrai, Yoza l'homme intègre, Oza moto moko penza aza mayele. Moi, je crois que euh, Kokodioko Atiki Bana, ils doivent aussi bénéficier de cette œuvre-là, oh, Bamba Makambo ya Sala, et Oza Madame Mingi, soki bolandeli, vraiment yango. Alors, président Chaka, toujours comme na suka, Nayebi te sikoyo nini. Zela ntango mosusu kozwa chance ya kozwa PCA, ntango mosusu kozwa chance vraiment. Ah, PCA ya ciel, tomeka na kozwa ye peut-être, tomeka kozwa nanu PCA Blaise Ebola ya Sonica, peut-être ya kozwa en ligne, tokomeka kosola na ye par rapport ya disparition ya une figure emblématique ya culture congolaise, Kokodioko. Souvenez-vous encore à l'époque, Yamaoulé, Yamaoulé, quittez-la, quittez-la. Kokodioko. En fait, il a fait un beau temps. Voilà. Ah, vraiment, na Congo, dans, il mérite bah, honneur digne de ce nom. Mais en attendant. Tout le monde, Le Kokodioko même. Tiens, micro. Kokodioko, Asala, Nini Morobo, les gamins de Chikapa. Les gamins de Chikapa, en tout cas. Tiens, micro. Là, les gamins de Chikapa, talama mingi, bayeke mingi vraiment que tant kozwa le PCA, tant kozwa chance, première impression ya PCA na biso Sokoda, nayebi te que Bandeko wana tozozwa Blaise Bula oyo azali ya Sonica. Je crois nana nalamuki te. Aza en ligne te. Tongo tozwa mpenza ye pour que tosolana par rapport ya baœuvre ya Kokodioko po abénéficie nango mpenza, ekosala malamu mingi parce que atiki mpe trois enfants, donc ekosala malamu mingi. Bon, Chaka Congo alaka toujours au four et au moulin. Non, malgré les gens oza mal compris hein, na non, mal, motema mabe kaka, motema mabe kaka, motema mabe kaka. Mbo tolanda wana te, neti omonaki ndenge likambo ezalaki pa ya famille ya Molumba. Tu as vu comment les gens ont mal parlé de moi, mais na suka nango ngambo na faire revenir ko nani Molumba na Côte d'Ivoire, 34 ans vraiment que si na mesa na ngai mo ndenge balobaka ya rais civilité de Kara, tokili mposi biloko wana so te. So olandi biloko wana ti ne va pas travailler. Monique, je suis ici. Kokodioko, c'est un grand artiste, on va faire tout pour être honoré. En tout cas, vraiment ekosala bien. Voilà, madame, messieurs, nous sommes arrivés à la fin de cet entretien. Nini bandeko bako ko retenir? Ba retenir, en tout cas, bazala kaka programme ensemble avec bandeko comédien RTNC, en tout cas, to honorer Kokodioko. Voilà, madame, messieurs, merci de nous avoir suivis. Tozalaki na Chaka Congo pour tobeta masolo ya Kokodioko oyo atiki biso. Nde balobaka eza nzela ya moto nyonso. Donc Chaka Congo ne, eh, pardon, Kokodioko n'est plus. Oyo balobaki peut-être babenga bio. Est-ce que eza lokuta te? Po tomesa na biso koyoka yango. Babomi ye mingi. Janet Sate, Janet Sate, Janet Sate, babomi Kokodioko trop. Oyo eza ta cinquième kokufa. Vraiment. Voilà, merci beaucoup. Azalaki na mwasi na ye Bobet. Ah, Bobet. Bobet alingaki Kokodioko trop, bazobima na Kokodioko vraiment. Wana mutu na ye. Mutu na ye. Topesi Bobet mbote bazali. Très bien, ça n'est fini, mesdames, messieurs. Yves Pan, parce que Yves Pan, c'est lui oyo aza baimage ya liboso ta Kokodioko abungaki, parce que yo ndenge akobungabunga. Baretrouvaka ye kuna na UPN? Non, liboso tozwaka ye na Kingabwa, après UPN. J'ai souffert avec Kokodioko en tout cas. D'accord. Alors merci beaucoup, madame, messieurs. Tout comme le plaisir a été pour moi de recevoir Chaka Congo, le président et artiste en danger. Merci d'avoir nous rejoint. Continuez à vous abonner massivement. Tozala, tozala, l'économie, c'est information ezali, matoi na bino pe liste na bino esika information ezali. Alors, suite à programme boyeba kaka tozana président Chaka Congo à tout moment tobanda kozala pour côté samno évolution ekobima, ekozala wapi matanga, ekozala wapi, bokoyeba soki Matanga ezala nango awa. Ok, ezalaka na résidence awa. Awa ezali pa papa Bukasa, bato babundi mpona mboka. Indépendance. Indépendance, bacamarade Lumumba babunde. Je crois un jour tu vas le voir, hein, ozwa vraiment. Très bien. Non, ça c'est l'histoire. L'histoire du Congo. L'histoire, merci vraiment. Merci. Alors, soki Nzambe aye te, tokutani prochainement. Ya bino yango oyo. Donc mosusu eza te. Donc bokosanti bilengi nango, bokodécouvrir masolo ebele, bokomona makambo ebele. Donc esepelisa bino, elongola bino mwa basusi banini. Donc site na bino yango oyo, boyoki yango. Bisous, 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 bisous. Bulukutu te ye na Congo Swiss TV. Bulukutu, ça c'est du bio. Elingi olakisa ke Congo Swiss TV, c'est du bio. Kuna toliaka ya bachambre froide te. Vraie information, c'est Congo Swiss TV. Bulukutu e yoka solo ya Congo Swiss TV. Ntunga e. Bana poto, bana bipai nyonso ezwami bino bolanda biso. Vraiment bozape zape te, bolanda kaka Congo Suisse TV. Yango nde pene eza na masolo ya malonga, eza na makambo pene ya malonga na kanisi bozala décider. Hein? Congo Suisse TV, hein? Congo Suisse TV. Nagangi bafwe!